Bolimbisi oyo tokosenga, ndenge nalobelaki bino mokolo moyenga, ntango oyo nazalaki maladi, bapastere wana bayaki kuna na lotende na mwana mwasi wana na mwana mobali. Eh bien, ntango bayaki kopesa nga mbote ya suka na ndako, bango balobaki ete likambo yo olobi esali biso mpasi. Bino bokosenga bolimbisi mpo na lisumu ya tata Adamu na mama Eve. Ebongo biso? Biso totundi na mbindo e tobusani nzela ya solo. Nga nalobi te, c'est-à-dire biso tokoboya muntu te, mais biso pamba te tomoni nde mpasi na biso na bino bokeseni bozali. De ya solo, les apparences trompent. Pamba te bino bozali kosala boye mpo ete lomibongisa. Biso nyonso malamu nde tozala na programme, biso mpe tokosalela yango. Yango na bamama na batata, biso tokoki kozala xenophobe te, pamba te papa alobaki meme na banzembo toyokaki yango na monoko wa papa na bamundele na bato mwindo na baoyo bato bazali bato minene na baoyo bazali bato moke moke. Ndenge nini? C'est-à-dire les riches comme les pauvres, biso nyonso tu ndenge esi esalami, ndenge tata moko ete alobaki na bino lobi kuna na Afrique du Sud, nde lobi nde ezalaki benda bika bandimi na biso ndenge na mokolo ma mitano na mokolo mwa minei babongisaki mpo ete bakoka kosenga bolimbisi. Mais heureusement papa Dias azali kuna, batelefone ngai, nalobi ezali lobi te, le 6 te, ezali kaka banda le 12. Bango bamibongisaki na Putu, la même chose. Bele na butu tolobani na papa Diakano, nde heureusement otelefonaki biso, nde biso nyonso tu mokolo mwa le 6 nde tolataki basak. Donc esika nyonso bazali kojila, toprepare. Ngai nalingi te nde toechoue, tolata basak bele ya libanda ekona na kati eza na biso ndenge mosusu. Tomipetola bamama, tomipetola batata, tomipetola bana, pamba te likambo na biso esi ye ebelami. Ezali ntango na yo na ngai tozala na preparation ya kitoko. Bolingo ya ndenge wana emonani nanu te. Ndenge na kotosa mibeko emonani nanu te. Ndenge na kosala mosala na biso emonani nanu te. Nakanisi bamama na batata, soko tokozali nde solo bana papa Simon Kimbangu, tozali komibongisa, tozali komilengela. Programme yango ndenge yango ezali oyo tosi topesi, oyo ezali kaka soko ndenge nini, mais programme ndenge tosalaka mateyi na biso na mokolo mayenga, ndenge wana mokolo wana ba jeune bakosenga bolimbisi, ndenge nini biso batata na bamama tokozala vis-à-vis na bana na biso, e ndenge wana mokolo wana mpe bamama bakosenga bolimbisi epai ya bana na epai ya batata, ndenge nini biso tokozalela ba jeune, ndenge nini bakozalela, ainsi de suite. Wana nde tozali kobongisa. Bamama, batata, toyebi malamu ete mokumba wa yango epesameli kaka na yo moto pamba. Il faut osala démarrage. Na lobi na bino ete mingi bakolanda biso, mingi bakozala na biso elongo, kasi malamu nde yo moto ya ndako osi okanaka deja na likambo, osi omesanaki yango abie. Malamu nde tozala ndenge mosusu lokola bato wana bakoya. Ah, improvisation eh, eh. Na biso improvisation ekozala te, pamba te nous sommes déjà avertis. Esika wana, bamwana, batata, nakanisi tosi tookani. Totia molende, tosala misala na biso. Makambo wana alobaki na mokolo wana yenga elekaki mpo na mondele wana. Eh bien, ya solo kasete esi eye, tokotala nanu yango. Bongo nayebi malamu nde réaction ekozala. Likambo mosusu nalingi kolobela, nalobilaki yango banda kala. Napesaka bino nzela moto na moto akɔta na parti politique oyo elingi ye. Ngai naboyesaka moto te, natindaki mpe moto te nde kenda kuna, pamba te nasi nayibi ete tozali libre. Soko nakei soit na Bas-Zaïre, bazali na parti oyo bango bazali, eh bien ngai nake koboya te nde akenda kofinga moninga oyo pamba te azalaka na parti na ye te. Kasi ndenge namoni nini epesi ngai mawa, soko toye awa toye na culte ya Nzambe, ezali te soko tokei pembeni tobandi kotongana, tobandi koloba makambo matali parti na biso. Wana pardon batata, pardon bapapa, wana bolingi kodivise lingomba na biso. Tokabwana, tokabwana, wana ezali mosala mwa Satana. Malamu nde tozala motu moko, tobimi libanda, motu na motu akei esika ye asalelaka. Kasi ezali te nde tobanda koswanaka, tobandaka kokoma na mokanda, tobanda kopesaka matei. Ezali dangereux wana kodivise lingomba na biso. Biso tolingi nde tokabwana te, tozala un, po ate mokolo wana topesa eloko moko na Nzambe Tata na Nkolo Yesu na Elimo Santu. Ezali boye te? Kimbangisi oye. Donc esika wana bapapa bamama, nasengi na bino, bino batata bozali na baparti, nasengi na bino unité. Likambo na bino soko bozali kuna esika na bino bosala badiscussion na bino kuna, mais soko bokumi awa solo tolakisa ete tozali uni na kati na ndako. Pamba te namoni famille moko, nakanisi baza na baparti misato, famille moko, kasi namoni mokolo mosusu bango nyonso bazali esika moko. Baye koloba na ngai nde papa, ngai nazalaka na parti boyo, soko tozali kuna tokoyokanaka te, mais soko tokomi na ndako wana etali biso te, wana bango bato na mokili, kasi yo mwana na ndako. Donc banda lelo solo pardon, pardon nasengi bino, mokolo mosusu nakofukama na bino na esika wana. Vraiment toyingilisa makambo ya parti politique na kati na lingomba na biso te. Napesaka liberté, zala na yo esika nyonso to yo olingi, likambo te, me koboya moninga na yo te, kotiela ye nkaka te, lobanda koswanaka, lobandaka koloba na makambo oyo makoki te, ezali mabe. Bato oyo bayaka kotalaka biso ndenge makambo namonaki na journal mokolo wana, or que oyo balobi kasi motu wana asalaki yango azalaki na kati na ndako na yo te, na kati na ndako na ngai ndenge nini wana? Me ye mpe azalaka kimbangiso, ye moto apesi biso information wana, esalinga mpasi. Ekoki kosalama ndenge wana te, tokabwana te bana papa Simon Kimbangu, tokabwana te bana papa Simon Kimbangu, totambola elongo, tokanisa te tika esika wana soko esika sika tokanda kolobana la vérité. Oui, soko bozali na bino esika moko ntango bosalaka badiscussion na bino, bosala étalage ya bino ndenge kuna baposition bosi bozwa soko ndenge nini, kasi awa na kati na ngumba pardon tosololaka makambo wana te, tosalaka mpe propagande na biso na kati na ndako ya Nzambe te, ezali mabe. Nakanisi tosi toyokani esika wana, tomilengela, tomilengela. Soko eloko nazali kobunda nango na kati na ndako esili, nde ntango wana ntango nakopesa bino yango. Ebe bato na bato na groupe na bango bazalaka bafaki, bazali na eloko na bango oyo bakotala. Papa asengi biso boye, tala ndenge tokosala, tala ndenge tokosala, tala ndenge tokosala. Bakoreki ezala bajeteki, badirigeant, bamouvement nyonso tout, bato na bato bazali na eloko na bango oyo bakoki kotalela ndenge nini bakoki kotambola na eloko wana, mpo ate tozala na préparation ya kitoko. Bolingi soko bolingi te, kondima na kosala ezalaka makambo mibale. Soko tondimi yango, en tout cas nakozala fier mokolo wana soko nazali lisusu na nzutu, soko nzutu esi ekendaki na yango, me molimo ezali kaka na bino.